Mbote na bino bantu oyo boza ko lana nga bino tu en tout cas grosso modo na pesi bino bambote surtout ba bino oyo boza ko like ba video na nga na pesi bino ba na remercier bino trop mingi ya trop bino batu boza ko partager ba video na pesi bino pe bambote ya trop bino batu ya sika en tout cas merci merci bienvenue na grande famille oyo ya Chronique du Net TV Bokozala toujours wana ko zwa ba nouvelle o eza ko leka na communauté na biso eloko na ko senga na bino bobosa na ko ko cliquer nini soneri wana pona ba vidéo o na ko banda ko ko télécharger bozala toujours updated mama na biso o ya kangi réseaux sociaux o toza ko benga Nicky Menga la Barcelone sika nana ketchup na komi ko benga e renaissance ni nana ketchup renaissance kotoyo Nicky Menga Barcelone avant na kota na detail na kobosa na teko lobela mwasi na biso o na niveau ya ya États-Unis Peniel Samba Kalambai oyo penda bauti ko yamba bauti ko kanga sorry bauti ko kanga ayibi akomi ko iba na niveau États-Unis e komi plus de 3-4 fois komi ko iba na niveau États-Unis eloko na kosenga na bino batu bozalaka pembeni ya Mike Kalambai boye bisandeko na biso wana soki mwaya ko divorcer eza a divorcer mwana mwasi wana parce que azo bebisa kombo na ye kombo ya Kalambai eza na ba na nini na ba site internet ya département ya ba miibi na niveau États-Unis kombo eza ko bima Peniel Samba Kalambai atabino moko Peniel Samba Kalambai aibaki soki $750 na niveau États-Unis aza ko iba bayango bomoni ba video na ye a chez ya mikolo a changer appartement changer place parce que aza ko kima adresse oyo eza na ba réseaux sociaux déjà na niveau États-Unis ya place oyo adresse ya place ya muibe sika afanda ka yango aza ko kimisa adresse wana Michael Lambay s'il vous plaît sala mwanyo so divorcer mwana mwasi oyo aza ko bebisa kombo na yo esika nyo saza ko kende kombo ya Kalambai eza kotambola avec ye. Soki yo divorce ye, kombo ne kotika la kaka Peniel Samba, et puis yo kozala libre. Na minicho yo, na niveau ya États-Unis na website ya province wana, ya ita wana, bakomi penza Peniel Samba Kalambai. Muibe ya ibaki, batoba iba kati ya 500 na $750, zaki parmi kategoria batu wana. Sa se deja plus de 3-4 fois azako iba. En tout cas, ce qui est le nom de l'Ango, c'est parce que trop c'est trop peu na nyoyo. Mike Kalambaza mutu bazako respecte pe na communauté na biso azo sala musala na bien na ndenge ya ko recruter batu bazako yemba wana pe makamuni sala kaiza bien mais côté mopanzi mwana mwasi na ya mwasi na kala azako bebisa kombo penza makasi. Soki bako gérer makambo wana na niveau ya bien kombo ya Mike Kalambaza kozala penda ekozala suyer lisusu te wana ezalaki en grosso modo nazongela sika makambo ya nana renaissance avec Menga la Barcelone na mini choyo eske bino batu bozalaka penda na oreille ya kuya koyoka boyoki makambo ken piano tikoloba ken piano tikoloba makambo abimisi penda ba vérité oyo na ndenge moko bwesika kimukolo abimisi yango penda oyo ezana mato ya koyoka ayoka ki na baoba landa ki ken piano te na kwebi sabino te ken piano uti koloba nanu na mukuse ke ako ki jamais kolobela nana ketchup alobia kolobela nana ketchup te po apesa ka embongo te akabela ka embongo te soki biso to ebi ete nana ketchup azalaki mwasi ya fali azalaki mwasi ya fali ya kala mwasi ya fali c'est que ye azana pouvoir ko défendre po alobi fali apesa akabela ka ye mais nana akabela ka ye te sika pourquoi azolinga ko défendre patron a été fallait pour patazo défendre été parce que ayebi que naza si asi azu mot d'ordre pa batu kaka que non mutalo ba makambote mutalo ba penza te parce que ye déjà azana bana na mama wana bana mama passa penza bazali na minito toza koloba bango mi balé baza place moko na niveau ya Dubai sika baza na Emirat Arabe kuna baza ko fanda penda baza ko enjoy ba dîner ba breakfast ba lunch place moko siko kende kofinga mwasi ya bwena ndenge nini mama wana komi mama tasio ye mukolo internet na mikolo yo Nicky Menga simbi réseaux sociaux alimwe sikutu makambo ya tokos de elimwe parce que ye mtu ami bendeli deja
Nzembu na ye ya amor na wite merve zana maboko na ye. Album ya toko se sili na rezo sosyo makamunyo se komi Niki Menga mamatasyo, Niki Menga 4K, Niki Menga ipupa. Yango wana, Niki Menga Barcelona. Sika mikoloyo nana ketchup, akomi nana ketchup, Renaissance, nana ketchup Marie Laure. Mutu neti Marie Laure akende ukoma mutu na porte parole na yo. Avec tous les respons na pesa ka Karine Mokonzi, mutu oyo pena na linga kana faso ya yaki na makambu na ye, na loba kango toujours mwana mwasi wana za exceptionnel. Kote ko loba, kote ko sala makambu na rezo sosyo, kote ko zala na ba, na batu oyo ba landa ke na live na ye, mwana mwasi wana za danger. Me mikolo sarato la komi ko tuta yo, Karine Mokonzi sarato la zo zoayo pena, zo zoayo ba kliya. Oebi pourquoi ngaso na kolobela Karine Mokonzi pire mutu na ngai na bieke totika la komona na te me na linga kai na sala la sala la ke promotion kote musique ye moko ayebi me mikolo eloko zo sala nana ke chapo zo kote la e oebi bien pourquoi zo kote la e yo moko ayebi me na minicho yo e komi tango koloba vérité mwana mwasi yo Niki Menga souffrir trop soki oza mutu ya ko benda boule Niki Menga souffrir fort. Ce qui le loi comme ko bimisa ba a comme ko se détaler, ko se détendre. Bo pesa pe respect a poa na ye. Bo pesa mama wana respect a poa na ye. 4 bana, 4 ka falera lobi 4 ka. 4 bana. 4 bana pe si. Donc a bi 4 ka, 4 bana. Pourquoi tika la jamais ko loba 3 ka te 5 6 alobika ka 4K parce que azana 4 bana kotoyo pa mama na ye ya bolingo nepe na ya solo Niki Menga la Barcelone mama tation 4K 4 bana wana sika ezkomi esengo ya falipu palepe bakomi kobenga papa mapasa chambui shabade Tolo ba biloko ya boye. Biloko ya boye. Karine Mokonzi vraiment na ndenge ya bien. Wano bet, ozo beta mabe. Ozo beta mabe. Tala sika bat mutuneti Marie Laure. Ozo beta ka moko. Komi ko beta ligi moko na Marie Laure. Ezo simba isusu te. Omi kitisi for. Karine Mokonzi omi kitisi for. Marie Laure aza mutu wa ligi na yote. Marie Laure aza mutu wa grupi ya banani oyu. Ya ba grasi mbizi batuwana. Yote yoza ni oleki. Sika umoni mtu ayeko fieko labino sika. Saratola asimi makamu na maboko azo memango deja. Antre bino basi. Asaboli bino. Bosala makamu interneto depuis kala. Ye azako yeko la sistemi ata. Azo tanga. Sarazo tala singi ata. Mekarini Mokonzi obosani obungi nzela. Okomi lige moko na Bamari Lor. E pesinga kanda for. Pesinga kanda. Me. Kotoyo, on ne change pas l'équipe qui gagne. Soki oza komona makambo, manani, Niki, Menga, la Barcelone, mama ya ba 4K. Donc, yaza ko fia ko la réseaux sociaux, makambo na za ko loba, mutu nyoso aza témoin, makambo nyoso na réseaux sociaux komi Niki Menga. Nana ketchup, renaissance, aza ko bunga. Nana ketchup renaissance azako bunga azo mona na isusu te azo yoka na isusu te mutu neti Marie Laure ki jamais kozala na impact na vie na yo mwana ezam libabe deja Karine Mokonzi ako ki kolobela yo te wana eza impact ya mabe deja Karine Mokonzi aza mutu oyo kote babezi ya bongo ezalaka me kote famille wana ko simba te akopesa yo koseye te Karine Mokonzi aza mutu oyo aza na makambu na ye, me kote famille aza na faiblesse kote kuna. Akopesa yo conseil te. Me aza mutu oyo na ingake pote kote ba courage, kote ba ya ba initiative aza ko créer ba créativité na ye wana aza penda numéro 1 à niveau net, mama réseaux sociaux ye wana mama penda ba internet, mama YouTube, mama soki mama Facebook eza ye. Me kote famille akuna Karine zo sopa boule. Yoza bie kote maka mousousu. Kote fami. Batu ba mambro baza ko sala. Bozo sala na bango ba makambu. Ba live. Bazo koti so na ba erere. Me makambu ya bien. Eza koto soko tali oyoki. Ufandi penza kimia. Ubandiko yoka saratola.
na masolo ya Jonas bango bazana ba mwa vérité na kati ngana zo sala analyse na bino sikatu na monike nikimenga mama wana azana rezo yango abo, a, ye muta boti 4k pena aza ba tout deba na basi ya mikolo ya pe ba mapasa 4k a comme si fallu pour pa pena chambui shabade wana sika mutakoboya makambo ya zati ngana ya kusala kamwa analize ya mukepo na makambo yo. Me antuka mama tasio nikimenga felicitation na courage oyo oboti pe na courage obimisi na 2021 ko prouver ke yo mukolo mobali yo mukolo tonga yo mukolo chombo donc umela na yo batu nyoso lelo batu ebele so total balance na réseaux sociaux. Batu ebele baza, je suis menga, je suis niki ba komi ebele. Donc o gagné na yo, lelo mobile a komi ko landa, oti na ba Dubai, bo komi ko bima, lelo tamusu boza pe na Dubai, te boza deja na Hong Kong, tamusu pe boza deja na ba Malaisie kuna, ba Singapour, boza ko enjoy na bino. C'est ça ko zala na foyer. Me nikinani, nana kecha pisikoyo, na minicho azo lala, azo kanisa, ba telefone epayi, Marie Loro boye, Karine Mokonzi boye, ezo simba yusu sute. Kel chaque chose a sota. Ezalaki tana, ezalaki yako seka lelo yako mita yako lela. Nikimenga lela tro, yako mita na ye yako sepela. Mieux vaut tard que jamais. En tout cas, ngana sukeli awa. Bye.